Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakachaba. Analyse est toujours sur Arena ya Ferigo la Oyo déjà Ezako Mema Makambo Ebele. Tomoni quand il a fallu pour Papa komi dispersé, Maniki a komi koloba Makambo na ye, azobi misaba vérité Ebele, on a ko détaillé très prochainement dans ma vidéo. Tom yokipe ndeko na biso na tilo kolé, Makambo aza koloba. Nazoya naba détail na kacha vidéo oyo. Une fois d'abord, avant la kota na ba détail na kusenga na bino ba oyo, boza ba mélomane à la bonne musique, bino ba tubolinga ko yoka live na kusenga na bino, bola kisa na monde ki fere go laza aimé, yepe aza na popularité. Bokende kosomba déjà ba billet, mutu nyoso oyo a téléchargeant. Nzembo ayebi ndenge basombaka babiye. Mutu nyonso afandi na France akozanga carte ya banque te eza na facilité ko télécharger nze akosomba babiye sans ke mutu abanda kotuna tuna na faso bato baza kotindelanga ba message kotuna ndenge akosomba babiye wana eza na facilité na mutu oyo astreamaka soki oza kosenga mutu kosera sinye koma kosomba biye mingi mingi otikala jamais ko télécharger nzemo. Alors obino moko boyebi 3 arena ya fali oyo eutai koleka botuna boyebi sangana botuna pe ba wario fali akendeki ko présenter nini na UR ba arena nyoso misato quel est le résultat oyo tozui na ba prestation ya fali poupa pona nga fali poupa côté prestation ba chan na ye ezalaki na mwa mobulu. Fali Ipupa n'a pas été à la hauteur ya ko représenter musique na biso libanda. Alors so totali ba performance so to tozongi na nzembu oyo concert moko fa faire go la beta de show must go on toyoka to mona ki penze nini home acoustique ba performance wana eza kolakisa déjà que Ferigola akozala na capacité ya ko représenter musique na biso valablement libanda parce que côté ba performance na ye scénique aza fort côté ba performance na ye en tout cas na show ba show côté aza koyemba performance na live ba live ya Ferigola mutu nyoso oyo ayo alandaka ba concert wana sans kozala pache soit naza mutu ya boye kozala kaka nini melomane ya bonne musique. Vous allez sentir, vous allez voir que côté Fali Ipupa il n'a pas les touches de live mais Ferigo laza na touche botala pe batu Fali amemaki na ba concert botala batu belo Fali a invité ki na ba concert bango tu bazalaka batu ya ba concert ete eza batu bayaka toujours na ba playback ezala baya na kamura ezala baya banani odaju bango tu baza batu ya concert ba ya live ete yango bomona ka Fali pe de temps en temps soki aza na incapacité ya ko représenter ya ko reproduire musique na ye ndenge ayembaki yango na studio c'est parce que aza na force wana te oya kosepela na makambo naza koloba atyelanga ba jeune aloba ta soki aza kolandanga a partir ya wapi ekosala pe bien parce que communication wana esalaka mutu na mutu ayeba ah bato bazolandanga a partir ya wapi bato baza kote nini performance musicale ngai nalobaka toujours Fali akoki kobeta na ye plus de 1000 concerts. Fali akoki kokende na ba ba place ya bilamba ba show ba défilé ebele akoki kokende na ye tout ce que Fali aza kosala na carrière ya musique na ye aza komiteka ye moko aza koteka musique na ye te aza koteka kombo na ye bato ebele bayebi Fali Ipupa bayebi Fali Ipupa ebele bazokanisa banzembo kutya bafere ya baheritier eza banzembo ya Fali me yango monaka Fali akimaka banzembo ebele kobeta ngo na ba concert abetaka kaka ba même chanson ekoma nango neti
fallait azo banga ko reproduire banzembo misusu na concert parce que ayebi kitamu susu ekozala ekomele pasi ko reproduire biloko za ko yemba na live ame mangona pi na nini biloko za ko reproduire na studio ame mangona live ekomela ke moi kilo sika ba bala no ba pasa no oyo fallait azo ki na trois concerts wana ezalaki place oyo batu ba ki kotala fallait. Qu'est-ce que Fally va nous donner? On a toujours écouté Fally, par-ci, par-là. Ma chaîne à la télévision, les bandes, ça a la publicité pour Fally. Fally a un peu de nini. Batu Baki écouté la Fally. Batu Ebele Bazalaki déçu. Je ne pense pas que les gens qui Fally a été concerné à Poto, à Koton de sa façon, à Ton de sa qui. Ma cambo, oh, Fally a ça, là, qui c'était curiosité. Batu Ebele Bayaki pour la curiosité. Est-ce que Batu Bako Beta, Bako Mbata Bako Tombokate, Ezalaki Biloko ya curiosité? Ce qui l'élo Fally a bêti, a ton d'ici. J'ai même ma mère coupé na okata yango. Mais si ka moutou, oh, yo, nana lobaka, ce n'est pas ba nombre à concert moutou salaka moutou musicien. Moutou loko la pape babata boulei. Nazonga nana komana na Papa Wemba. Papa Wemba a miteka libanda. Mais a keneki yé mon côté, il a aussi vendu sa musique. Yango bomon bomona na moro ya Papa Wemba. Ba tuebele, ba lila ki balobaki, nani roi ya rumba akufi. Parce que déjà a teka ki musique na biso libanda. A miteka ki a teki kombo et puis il a vendu également sa musique. Mais Fally a teki combo musique exacte. Balobaka, c'est la fin qui justifie les moyens. Les autres mona, malembe, y a torti, y a fait rigola. Ba finga ki, tu mona ki ba performance na e ya nini, ya ba concert outi ko lega, mitolo ba so na zongi na performance ya concert o etikali ya fe rigola pour le moment, a part de show must go on, to zape na stade de martyr. Ba spectacle o fe rigola memela ki biso, nini ba ba show o ezala ki na kati. Bo mon, tu mona ki deja ki, quand on parle de la musique, on parle de chanter. On sous-attend le mot chanter na kati ya musique. Quand on parle de la musique, on sous-attend le verbe chanter automatiquement. Elle fait rigoler quand on se présente dans le public. En tant qu'un musicien, on ne sous-attend pas la danse. Il n'est pas danseur. Mais on espère que fait rigoler va nous présenter des chansons. Et là, quand on y va, c'est qu'on dit qu'on a un corde vocale où il y a vraiment qu'on combine. Akoki koyemba likolo, ayebi na se, ayebi katikati, ayebi koma ko jouer na mongongo. Mutu nyoso ayebi musique, soyo balobi musique, a part ba instrument eza mongongo. Fere orchestration ayepe, aza bazan penda na ndenge ya kubeta musique bien. Fere ye moko ayebi koteka mongongo na ye, na musique o aza nango. Ce qui fere lelo ba bengi libanda, ce n'est pas juste parce que aza na mongongo ya bien, mais sima ya mongongo wana eza na musique. Quand on parle de regard de moi, il a si démystifié. Faire a si démystifié ba nzembo ya Mozart, ba nzembo tomona ka ba po muto wa beta yango, il faut bolata ba veste, bo sala ebele ebele. Mais faire na niveau na ye, il a si démystifié nzembo ba style wana. A memi yango na Congo, a beti yango. A memi yango pe na kindenge na biso ya kiafrike, a memi yango na nini, na Kameru, a beti. A memi yango pe na nini oyu. Ba Côte d'Ivoire, a zo beta. Lelo pe, même nzembo wana kokende ko liokama na ba sale minene lokola arena. Ba nzembo lokola wana soki ebeta mikuna. Ekozala eloko unique. Et loko oyo batu bele ba yoka te koyoka ngwe fuza ofana na ndaku ba ezana ba chaîne ba kufuta kapona koyoka biloko wana misuza la kana ba YouTube mais soko ni koyoka ba live bofuta kango deja basi ba biloko ni za la cachère mais fere nous a donné ça gratuitement na communauté na biso il a c'était monsieur azana ba style na ye ayebi ko azana ba créativité. Et na lo nazo lobe la créativité eza nzimbo lokola regarde moi so na lobe li créativité tokozonga na nzimbo lokola nini baba o makostique na ye ce sont des choses oyo fere a memeli biso na musique et puis à part ça
azana orgueil te ya koloba ngamutu na sali bo ngamutu ali boso ina jamais dit ça mais zana ba misusu awa soki ya sali ka mwali kambu awa na na zo kisaranu batu na nini na mémoire awa kala mingi te batu nyoso na Congo fali mutu ali boso ko beta sale boe fali mutu ali boso ko beta boe bozo bosa na makambo ebele batu ebele ba ila ki biso awa ba realite ya kolakisa biso ke mama na biso nani abeti masikini abeta na ba na Angleterre wana oyo yu arena eza fali peza mutu ali boso te nino abeta deja kuna nino abeta kuna azape nino pe komole donc totika ba biloko koloba mutu aza le premier mais eloko ya sika oyo nanu musicien abeta te eza Adidas wana sala Adidas fali nanu abeti kuna te soki ezala ki fali nde balobi ye kaka mutu ali boso ye mutu abo mais lelo comme eza fere bokomi ko kende sika kosala ba biloko ba investigation boko sala na bino investigation ndenge bolingi boko memata 5 6 7 investigation etali bino eza na façon na bino kosalela makambo pe kotalela makambo réalité eza ke oya kokende kuna amemela biso ne makambo ya bien abetela biso musique azala na ba performance ya qualité tolingi ba quantité te tozana posa ya qualité soki fera ko beta denzembo 3 nzembo ezala ba nzembo ya qualité ezala ba nzembo ya performance ezala soki fera ko sala show ezala show ya qualité ezateka ko kumuto abeti concert ba ye bakino abeta ki concert et puis atika ki nini singe nini etika li souvenir nini batu bakutika la nangona concert wana souvenir ya malonga ezate na bamilo musique oyo fali pou baza ko beta mais ma show must go on toza ko kanisa yango on acoustique toza ko kanisa loko wana be zenith affaire tozo yo kango banini oyo baume akusiki na sina baba regardi mwa babiloko oyo feri kola za kumemela biso eza palpable na musique eza likambo ya kufabrike te eza te ke batu mibale misatu bafani babandi kokreye likambo koforse batu koloba ke mutu oyo nde boye na boye na boye te mpona feri ata soki bozosepela na ye te ata soki tolingi ye te mais ba evre na ye eza kosala ba exception eza kosala ba différence entre makambo ya fali na feri ba evre affaire yango moko eza ko prouver de quoi il est capable de quoi il est performant ko leka fali pupa ezo monana nalingi na shite na makambo ya nandeko na biso na tilokole ojo eleki etamboli ezalaki na Congo ekati siso ki Brazza eza na Angola ekene États-Unis ezongi ya Canada ekeso ki na France Belgique etamboli mutu nyonso ayoki yango mais papa à l'âge de 50 ans plus de 50 ans nati lokole plus de 50 ans lelo nde oye kokomprendre ke ba musicien surtout fali pou pazalaka manipulateur oza kobosana combien de fois na sala ba émission ya kobelela ya kosignale bino ke manipulateur moko na musique ya koti combien de fois ozalaki kokoma okomaki deja orgueilleux tina nivoa kobswanisa mutu lokola kofiolomide na tilokole olongolaki kaskete na oyo ya kibomoto okomi nyama okomi leshbot ya fali et puis oza kondima komanke di respect ya mutu lokola kofiolomide tala sika esika okomi tala esika okomi lelo sika ba conflit na bino conflit na yo na fali olingi oya kokotisa pe feri na kati soki olingi kosala guerre yo na fali batu ya kosala guerre na bango baza ebele pourquoi ozokolinga kokotisa feri na désordre na bino na ba bêtise na bino ere bosalaki ba coupe ya kodétruire feri bosalaki ba kope ya kodestabilize ye bosalaki kope ya konwire ye bosalaki ba kope ya kokende libanda kolobaka mabe anvers ye obosanaki ke ezalaki mpona intérêt ya fali lelo okomi neti papier hygiénique ozesu na force te liboso ya fali okomi kolela nini na tilokole zala pe mwana mobali ndimaka pe makambo
Errol o signaki kukota na makambo ya fali, ifaye koyeba ke azam azam mutu akokipe ko dérapé mais comme ozalaki prêt ya kozala lèche bot lèche kill ya fali ndimaka pe ba makambo za ba retomber nango bato ebele bazolo bake boswan boza kuswane la mobali bozulo to boleka bosala ka ba makambo ba vewe boza ba batio boza ba batio d'échappement et toboka. Donc, ezaneti entre bino bokomi kuswana yango sika usiliki okomi ko lâcher ba bombe par-ci par-là pona ko lakisa ke yo okoki ko kweisa fali olingi sika kolata ba makambu olingi ko mema ba makambu na yo ba désordre na yo na abri sir abri ya fere gola. Donc okomi fere okoma abri na yo pona ko défendre ba bêtise na yo. En tout cas, le monde à l'envers, c'est regrettable comme on a makamboza koloba. Muse kindingu olingi komemae po anini, po afinga fali, po yoko ganye nini. Objectif na yo soki afingi fali, eko kende, eko zalaneti fere mutu atindi, ozomona te. Pandaki yo moko sa obandaki bavantir na yo, okomi na blocage ya bavantir na yo, po na komi bimisa na blocage na libulu wana, okomi kolukisa fere. Papa, nati lokole. Sale la age ndimaka pe makambu ero ndim ero kotaki na makambu ero kotaki na makambu biso tozota la kaka ndeko na biso ya mwasi oyo maniki azoloba azoloba toza koyoka toza kufiltre kaka ba maloba menano tolobite tozo analize kaka nga mtu na bino Gilmas na sali mwa emission pona kupesa mwa poa na ba valeur na biso na ba valeur ba muziki ya muziki ko ya Congo. Alokiras de fere gola oyu yepe alingi ko kende komema alingi ko tombola drapo na biso alingi ko represente rumba na biso si l'échec international na arena ya Adidas yango na sali mwa video pona ko soutenir ba everyone soki mutu lokola le quadra Kofi Olomide azako pesa poa na mwana na e fere gola ki suije pona boya. Qui suis-je pour n'avoir pas soutenir Fere? En tout cas, beau partager vidéo, beau commenter, beau kende ko tala leader nabino représentant légal ya rumba na niveau ya France wana kozala wana batu déjà batikeza côté kama beau kota na ba streaming beau yoka banzembo ya Fere gola er beau kende kuna beau yemba na ye ezala te ki no boy na boy na boy boy boza na M boza na 2 mois. Donc conseil oyo ko salema bokende ko tondisa sale wana ba gouloa bola ki s'appelle na monde ki Fere gola aza n'importe qui te aza star munene batu balingie mingi. On se revoit très bientôt, à plus.